Bastyle saya na ngai. Rosa la star. Ale lelo toyeli bino video moko bokosepela nango. Boyebaki deja ke tozalaki na problème ndenge pepe na biso atikaki biso, mais lelo toyeli bino video moko bokosepela. Makambo nyonso euti ya kosalama, biso toyebisi bino nyonso. Oyebi, biso tobombelaka bino te. Pepe Ogi ndenge akufaki deja, mama mpenza lokola eswakaki ye mpenza makasi na motema, eswi ye lokola nord. Mama akomi mpenza, mama akomi azorêver rêver pondu. Kutu alingaki azikisa ngo chance, kutu nayebi kolamba, alingaki azikisa pondu. Enis, oyebi soki ezalaki mpo na ngai te na ndako oyo, bino nyonso bolingaki bokondaka. Ye nga mpe nayebi yango. Eza chance, oyebi. Eh, nayebi ko. Mama okomona abengi yo na chambre mpo natuna yo eloko wana. Après oyebisi ye: "Mama, obengaki ngai mpo ya nini?" Akoloba: "Nayebi te." Mama mpenza akomi aza ye lisusu te, akomi malili, azorêvaka kaka kokota na chambre, azolela. Mais ndenge pepe Ogi atiki biso, esali mpenza mpasi na motema, mpasi mpenza. Ozalaki lokola monde na ye. Normalement esali mpenza mpasi. Yango wana lelo Halloween. Ale ndenge mama akomi malili trop, oyebi, mama akomi malili trop. Kasi ngai na nyonso elingi tobeta ye numero moko mpona aanimer lokola aloba kaka, mpona azolobaka te. Aza kaka malili malili, azorêvaka rêvaka, azolelaka lelaka. Yango wana ifo tobeta ye nano eloko moko mpona elobisa ye. Kasi lelo Halloween. Na Halloween bakamana na biso babimaka libanda mpona bakende babetaka na baporte, batunaka mpona babonbon bonbon bonbon. Nayebi na ezaka. Mama alingaka Halloween te, akanisaka ezalaka satanique, démonique. Mama alingaka Halloween te. Yango wana ngai na Enis tokotya poudre na elongi na biso, après tokobeta mama na porte ya chambre na ye. Mama aza kaka na chambre na ye, azobimaka te. Avant kutu pepe Ogi akufa, mama azalaki kaka moto ya bachambre. Kasi lelo tokobeta ye na porte, après tokoba bakama na biso bauti ya kobeta na porte mpona tokende libanda. Ale tocélébrer kaka Halloween, tobetaka na baporte ya bato mpona tokende kozwa babonbon. Après tokomona. Ko tosala nini kasi? Kasi yo ifo simba na biso caméra donc totya bapoudre na biso mpona tobima, mpona esa lokola Halloween, mpona tobima kaka boye te mpona Halloween. Mpona Halloween eza eloko moko mpe ya kobangisa. Kasi totya poudre, après tokosala lokola moto abeti na porte. Oyebi deja ndenge tosala yango, tosala lokola moto abeti na porte. Après nakoyebisa mama: "Mama, bakamana na ngai bayauti ya kobetela ngai porte mpona tokende tosenga bato mpona babonbon mpona Halloween." Après tokomona oyo ekosalama après wana. Ok. Kasi Jonathan azofilmer biso deja. Yo okende na chambre kozwa poudre, après yango awa mpona topakola. Enis mpenza oyo tokosala mama eza ifo tosala yango. Ndenge nini moto akoki kaka aza na chambre, abengi mwana na ye akota, azotala kaka boye? Eza azobangisa ngai. Merci. Na mesa, après tobana kotia bapoudre. Yo kopakolaka, ngai nakopakola yo. Tozala awa. Oyo tokosala mama, il faut tosala yango. Comment se fait-il motu mpenza avanda na chambre na ye kaka journée mobimba, azoningana te, abimaka kaka soki alingi akende kolamba, so akende toilette o asukola? Eza bien te. Eza mpenza bien te. Nga mpe nazo comprendre yango te. Souci yango eleki. Biso nyonso toyoka souci. Mama mpenza, pepe Ogi asali ye boye mpona nini mpenza ye? Kaka moi nasoka boye te, ezosalekisa air sana. Napenza napakola ne mama apakolaka biso mafuta na mpenza. Okuza eloko te ndenge papa apakolaka ngai. Enisi, ndenge napakoli oyo mpenza, ndenge yo mpe opakoli nga oyo mpenza, bandoki bandoki. Sans je fais, hein, sans je fais. Nayaka wana atambuki te. Mama na ngai ayebisanga nakola na Nzambe, tokola na Nzambe. Tokola na Nzambe. Kaka bato oyo bapotopoto balingi babanda kokotisa biloko moko badiabulu na bana. Babanaka, exactly. Nga mpe na comprenaka yango te. Nayebi te oyo babana moke balingaka se match makma Halloween, Halloween, nayebi kutu te lisusu. Eh, soki Halloween eh, eh, kindoki mpenza ndoki. Oyo mpenza ndenge na pakoli yo. Miso na ngai kutu. Yango na ekoki. Ntani kitoko. Oyo mpenza banganga. Kosa mpe oyo olobaka yo deja mona nganga. Namonaka bango kaka na batheatre. Osala tika. Makambo mosusu oyo ngai nalobaka na raisonnaka yango kutu te, ebimaka kaka. Wanga esakanga te. Siko tokende. Zana fungola porte. Hi. Hello, can you come and play for Halloween, please? Yeah, sure. All right. Let me just tell my mom I'm coming out. Okay, I'll stand here. Mama. Nakukota. Oh, mama. Oyebi lelo Halloween. Camarade, bacamarade na ngai nayebisi bauti ya kobeta na porte, ale nayingaki kaka nayebisa oke tolingi tobima libanda mpona Halloween, tokende kozwa babonbon. Poni boza na mawa te ko? Nga vraiment leta naza nango, bino bokende kosala makambo ya kindoki. Boyebi ke nga nalinga makambo ya ndenge wana te. Eloko nini yango ya lingi bino bosala makambo? No, tozosala makambo ya kindoki te, tozocelebre Halloween te. Nalinga yango te. Babonbon. Boyebi ke nalinga yango te, nalinga yango te. Mais on a Non, chanté ensemble à Kufa. Mami, mais eza kaka eza lokola ngai nakei na shop wana, nakende kozwa babonbon, mais sikoyo bato balingi bapesa ngai mpona free. Ah. So babonbon free yango nde tozokufela. Yo kosomba bonbon free te, yo moko lozana okosomba bonbon free te, okokende shop osomba bonbon te. Hein? Poni bosala makambo eko? Boyebi ke motu ezosalanga mpasi ko wana bosala mposa bolobisa ngai. Hein? Boza mposa bolobisa ngai mpona No, tolingi tolobisa yo te, mais tolingi kaka toyebisa yo ke bacamarade na ngai baza libanda. Bomeka kutu te, bomeka boswa bilongi, bozongi bokovanda na salon, bolobisanga kutu te. Boyebi ke bolobisanga te. Okende, okende. Ma, kasi bacamarade na ngai nasala Bokende. Nabengana bango. Bengana bango, bengana bango, bengana bango. Soki te nga mona oyebisa bango. Yebisa bango bakende. Mais mama, mais pas Yebisa bango bakende kozala bango eloko nazoka bien te. Yebisa bango bakende. Layla. Yeah. My mom said I can't come out. She said I can come out. Yebisa Leila wana ye akende. I'm sorry, Layla. It's okay. Layla, I'm gonna come out later, yeah? Yeah, we're gonna come out later, Layla. Okeleta wapi? Okay. Leta oya wapi? Mpona kende shop. Leta oyo okende wapi? Zelaka nga yebisa camarade wana. Mpona kende kaka na shop nasomba bonbon. Na shop osomba bonbon mpona nini? Mpona olingi nga nazwa Okobima babonbon. te lelo, okobima te. Oza mpe na place okende te. Oke wapi? Ozomwa air te, oke wapi? Alright. Eza na moko libende na ngai na kati ya Eza jacket na ngai. Layla, don't mind Rosa. She's just a little bit upset, okay? Okay. See you next time. See you. Bye, Layla. Bye, Layla. Bye. Mama, ata yo moko. Ah, that was not nice. Vertige ya Halloween ezosala bino naa mposa oloba. Oyebi mboma te, naza mposa oloba te. Toyebi mama, mais ata yo moko mama, nga moto nangaki na ngai nakende kozwa bonbon, bazopesa ngai kaka bongo, balingi bapesa ngai kaka bongo. Oh, Felipe. Ofele esa nini? If kasi mpona futa te. Yeah. Yango nde esa nini? Ozala bino osala eloko babona ope bino ofele. Merci. Eh, Enis, namoni. Azongi nanu te, eh? Ah. Omoni te ndenge bana koloba, bandeki kaka koloba lokola kosa kosala nga na ganga te, nakoya kosilika. Mais soki ezalaki mama, soki makambo oyo nyonso esalamaki te, mama deja alingaki lipapa na ye, deja alingaki etuta nga na elongi. Nde ozalaki na bitonga na deja mosusu nduzi na ye ndeke fongwama. Ata mama mpenza aza calme, aza na souci, eza totika ye nano apema nano, eh. Babango mpenza eza nano ekomi heure nano mpona tobeta ye baprank ebele te. Faut tosala. Azaka azoloba kutu ebele te, azomeka kaka koloba lokola okosakosanga na silika te, ozoyokela nga mawa te, boye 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 boye. Oyebi, faut tosala kosa. Nini? Tosali babanko ya moke moke moke, ai tosali ye moko ya monene na suka, ai ntango osali ya monene wana, akotya bango nyonso sika alala kosili. Faut tosala ba, mais idée wana eza nanu kaka kutu nakanisaki tosala nanu pondo madesu. Faki nalambela bino pondo ya madesu, mais boyebi deja ndenge makambo oyo nyonso ya pepe oki, nazalaki na heure te mpo nalambela bino pondo na madesu. Mais botya biso na baprière na bino, bosambela mpona biso, tomonaka bacommentaire na bino nyonso bolobaka. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino. Bokende kolanda biso na Instagram, Snapchat, ale bokomelaka biso na WhatsApp na kotiango na suka video oyo. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino, bye.